na balandi nyonso ya magazine Kake Betisi mamwa tango nde tozi mokuse ya basango. Basi ya masimanimba kuna na kwilu bazo plede po na installation ya forage. Incendie na beni na attaque mususu ya ADF na bashu. Boye imalamu na magazine na bino Kake Beti ya mokona lelo. Premier ministre Samalou Konde longo na commission de défense et sécurité ya Assemblée nationale ba évalué botiami ya ba recommandation na likambo etali évaluation ya état de siège kuna na ba province ya Ituri pe Nord Kivu. Benjamin Mubiayi a Beti si Kake. Premier ministre Jean-Michel Samalou Konde a examiné qui ba recommandation ou ezali formulé en rapport na état de siège na ba province ya Ituri pe ya Nord Kivu elongo na ba ponami pe ba membre ya commission défense pe sécurité Assemblée nationale. Ba recommandation yango ezala ki formulé na session ya septembre na tango batu bazali kolela ete état de siège ezala kaka bisika ba violence ezali. Bokutani yango esalami mwa mikolo ya mbwete bufungwami ya session parlementaire ya mars la mana des chambres ya parlement. Parti Est ya République démocratique du Congo ezali ko faire face na insécurité monene utakala. Pona kusilisa likambo yango, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi elongo na mbula matari basila ki kozwa mokano ya ko proclamer état de siège na ba province ya Ituri pe ya Nord Kivu. Si mabasanza ba autorité compétente ba pona ki mutualisation ya ba force elongo na mapinga ya Uganda pona ko bundisa ba ADF oyo bazali ko tia mubulu na Est ya RDC. Vice-premier ministre et environnement paix développement durable na kombo ya F Bazaiba kutanaki na directeur général ya entreprise Okeplast Medi Atie Mokolo ya mercredi 9 mars au eleki na Kinshasa. Arombo Kolombe a Beti si Kake. Vice-premier ministre et environnement paix et développement durable F Bazaiba a représenté que gouvernement na signati ya boyo kanina o etali partenariat entre gouvernement congolais na Okeplast. To eba ete partenariat o eza pour na ko renforcer ya bobati lizinga zinga pe développement durable na directeur général ya Okeplast. Eza bongo medi entier o ya tali si esengo na ye ya ko collaborer na gouvernement congolais. Ko banda mikolo ezoya Okeplast a kosa la manson pour na ko recycler ba déchets plastiques nyonso na ba balabala ya Kinshasa. A tel ici été projet oyo ezana komo ya Kintoko oyo ezana mission ya ko créer ba emploi ko favoriser entrepreneuriat ko créer cadre ya vie saine na hygiène élevée. Pona ko sukisa vice premier ministre na charge ya environnement pe développement durable F Bazaiba a pesa ki matondi na tata ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi pona ba effort azotika te ko sala. Pona likambo etali session en mars 2022 ba député Ebele Balobi et kozala consacré na ba question législative ya contrôle pe évaluation ya gestion ya bureau ya Assemblée nationale. Toza ba détail na Jelina Makingo. Yambo ya bozongi ya ba député na vacances parlementaires bazalaki komi tungisa mana likambo etali précarité ya vie ya ba électeurs na bango pe bazo milobela ke bazo zela makambu ebele na session ya mars pona kotambwisa mboka na oyo etali kimia ya consolidation ya démocratie ya gouvernement pe ya bonne gouvernance. Session yango ekofungwa mamokolo ya mercredi 16 mars et kozala enjeu majeur na kotalisa situation sécuritaire na est ya mboka elobi Crispin Mbidule et pa imususu Christelle Vuanga azosenga ba explication ya gouvernement na likambo ya misère oyo population azanango mituna ya nzela wapi ba prometa ki projet Kinshasa zero trou oyo emoni pasi kaka na maloba nini basali na mbongo nyonso oyo bazwaki na ebele ya ba député oyo ba tunaki contrôle parlementaire na nzela ya session ya mars et ko aboutir na ba sanction na ba membre ya gouvernement pe ya bureau ya chambre. Martin Fayulu président ya plateforme la Mukape Sidé à reconnaître Denis Kadima Lokola président ya CENI. Ivan Joko a Beti si Kake. Mm-hmm.
Nasi maya investiture pe installation ya bureau ya commission électorale nationale indépendante CENI na mukuse Deni Kadima alaki ko sala nyoso po ete constitution ya République démocratique du Congo ezala respecter pe élection eko kana ko salama na ngonga esengeli maloba anande ezwami na tweet ya Martin Fayulu Madidi mokonzi ya SIDE pe ya plateforme la Muka ezalaki mokolo ya le 9 mars eleki. Martin Fayulu a banzi ete ezali message kaka moko oyo CENI a pesi pe esepelisi bana ya Congo. Pe Martin Fayulu mokonzi ya SIDE pe ya plateforme la Muka a bakisa ki ete peuple congolais azala contre glissement pe atelemela bo pousi ya ba élection pe asengi lisusu na peuple congolais bazala mobilisé pour na ko défendre démocratie. Na province ya Kwilu esengeli boye ba kembasi ya masimanimba bazole la pona bozangi mai na territoire na bango na yango bazo senga na bakondi batiela bango forage pona pe kuna na province ya Kwilu esengeli boye ba kembasi ya masimanimba bazole la pona bozangi mai na territoire na bango na yango bazo senga na bakondi batiela bango ba forage pona kosili sa pasi ya mai pe kotambula kama kulo pona kuluka kamai. James Mpoi azaki wana pona kubeti sakaki. Basi pe ba mama ya masimanimba kuna na Kwilu baleli mungongo makasi pona pasi ya mai ya kumela na masimanimba. Na boye president ya association ya ba mama nyonso ya territoire ya masimanimba na kombo ya Amanda Masudi ya sengi na bakundi ya mboka bati ya labango ba forage pona kusili sa pasi ya mai na territoire oyo. Abaki sili susu ete ba mama bazo tambula ba distance pona kuluka mai kasi eloko ya kukamwa mai yango eza salite. Pe kokite na batuba mela yango. Pona kosukisa Amanda Masudi, president ya association oyo, asengi na ba nyonso baza na makoki basunga territoire ya Kwilu. Pona kosuki sato kene na este ya mboka esengeli boye bake bato moto baba kufaki na ataki ya ba ADF mokolo ya mercredi 9 mars na village ya Katiri na lokalite ya Louvera kuna na province ya Nord Kivu. Toza ba commentaire na Andrea Kanyanya. Bakati bayimboka elobi Joseph Paluku mokonzi ya société civile ya Kavase wa mboka ya pembeni. Oyo ebakisi ke mapinga ya ekolo ekoma ki jeudi na tongo. Ezali atak mususu ya bakombatan ya ADF, oyo ezala ki enregistre na kati ya cheferi ya Bashu. Na ebandeli ya poso, mokumbi ya moto baboma kiye na kati ya ambuscade na kolanda mutu moko na karuruma pe mitu kami bale baziki saki. Boye baete parmi ba victime ya atak yango, ezalaki na basi mibale pe banda kumitano etumbamaki epai ya bakombatan. Na elema onde tosukisi basango na biso moko na lelo kasi ya moto kabwana tozwi mokuse ya basango. Basi ya masimanimba kuna na Kwilu bazo plede po na installation ya forage. Incendie na beni na attaque mususu ya ADF na Bashu. Tokomi na suka ya magazine na biso kake beti ya mokolo na lelo. Merci na bino banso bozaki libosa ba etendo ike na bino po na kulanda. Magazine kake beti ya mokolo na lelo. Tika na pesa merci na équipe technique pe redactionnelle. Oba kompanya ki ngayi na magazine oyo. Ngayi na bino tokutani lobi.